bazana Irlande bo pasaka toujours na papa na biso Jean Bosco yena mama kato balobi bolingo oyo ebozalaka nango bino nzambe fokaka batelaka bino bapambolaka bino mitema malamu bozana nango soki nzambe tema to balobi totala lelo wana biemani bisika wapi misala ezobeta madada avec impact na ideologie lomoni ana mokonza mboka chef de l'etat Fati Beton kaka ndenge bazobenga ye mukwa ntombolo mukishi ndenge azobongisa bibongisa bongisa partout Kinshasa ekomi kolata lele ya sika ndenge ka bazoba sans Fati ou rien na kati ya République démocratique du Congo awa toza na bumbu na Birmanie bisika pi misala ebande ezokende kobima tina venir Italie oyo etikala jamai kozala longoni na mokonza mboka boyebaka mpe soki bato ya mitema malamu baza na Swisse moto moko aleki bango nyonso ezala nango papa Sara papa Sara umela na yo mpe na Paris balobi vie na nga Claude Ngota vrake mokonzi ya bafei na ndenge ya idéologie ye Elise garçon shengele umela na yo balobi vie na ngai Jean Kinwa balobi yolekaka bango na ndenge ya idéologie merci na ya buluza kingoma kolo onka na oyo ozosala na osama balobi umela na yo tolanda image avec pacte na idéologie Oya Fati, yao nanu yango beton. Beton ya yo yango yopo. Biso ba to bota mina bumwa wa. Tomona kama kadami usika na 24. Sikoyo, tomoni ya Fati aye. Asezo kwa selenge sa. Ah, tonte mo le lengso te mo na so sosa. Tonte kwala de asuki na sosa apoti bi mani. Tonte zo ne sengo moko puisque ya Fati. Vous me lavez, vous n'avez pas voté. C'est moi qui ai voté. Je suis merci. Je suis venu. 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 Le chef de l'État a ensemble ça bien. Numéro 46 na commune Yangirngir. Mango ezali libita mango ezali ko soutenir ba personnes vulnérables à commun de morale, ba orphelin pe ba veuve pe ba personne vivant avec handicap, ba bi ba souki si souvente, ba sali appel na bato yo baza na mitema malamu oyo bazalaka na motema ya kosunga, ba lobi motala bisika ya kosunga yango yo. Te bande ko balandia usamati na télévision, émission na bino ya 100% travaux. Quand on est dans la seule émission où il y a une information partout dans le monde. Quand on est sur le terrain, on est sous la presse, sur la chaussée, sur la Birmanie, on est dans la commune de Bumbu. On est coupé sa passe. On est sur le terrain, après, on est coupé. Binomoko bokota la ilongo na biso boma koma eske misali dali ko sali mape o ni ekomi après sima yambula bongo to pesi ba mbote na biso na ba union surtout ba ndima émission 100% travaux na banda kuna bango ba union ba ndima usamati na télévision ba landela kango à la loupe ba mbote na biso na papa na biso Ma papa na biso Osama depuis Hollande, bambote na biso na papa na biso Jean-Louis na Londres, on a bien les géants de Londres. Na pesi bongo ba salutation na ngana Mister Ewing mo na Paris, oza libongo na kata Kinshasa, na pesi bongo susu. Ba salutation na ngana deux fois maître Alain Mbalaka, pe oza likuna na France, ba salutation na siko zali pe bongo Bolanda.
Abino ba diaspora botu nanga nini yoni ngaka kosoma biloko yoni ngaka roteka biloko balobi site fungami na komo ya juju like o bazoteka ba laptop bazoteka ba portable biloko ya malamu balobi soko lingi yoko mamambwa s'inscrit kaka na kati site biso yomo kokota na kati juju like o komona yomo koma kamwe tikala komona te ya malamu ah juju like depuis kala yo zalaki wapi boko tabino mongo na kati si tu découvrir ma merveille biloko ouais tu gagnes jamais comme ça là et aujourd'hui vous pouvez faire la différence. Aujourd'hui vous pouvez faire partie d'une communauté. Aujourd'hui vous pouvez recevoir gratuitement des téléphones, des PC portables ou encore du cash pour vos achats. N'attendez plus, devenez membre de GG Link. Vous avez le choix entre plusieurs niveaux: bronze, argent, or. En devenant membre de notre communauté, vous vous donnez la possibilité de naviguer sur GG Link Store et GG Link Pool Free, être informé des dernières informations d'emploi dans votre communauté, utiliser les produits américains à moitié prix, vendre ce que vous n'utilisez plus aux membres de votre communauté, recevoir des lots gratuits. Premier arrivé, premier servi. GG Link souhaite fournir à chaque membre un ordinateur portable à prix mini. Nous souhaitons donner à chaque famille de la diaspora, de Kinshasa et de province, la possibilité de s'équiper en matériel informatique de qualité. C'est la raison pour laquelle nous vendons des PC portables neufs à partir de 149$. Ne tardez plus, visitez ggLink.com. Ne tardez plus, visitez ggLink.com. Lola et Fongama, grâce Nayo et Kitakat Nabi son colo. Ngolo Nayo et Sibso Sala Boko Nayo Papa. Pour amour qu'il oyo ma pétou de belle. Tous les massiers au Boko Nayo Papa. Alléluia. Soki makame komelio. Yahweh Atana beta pitalo kumisa Yahweh Atana kata prison kumisa Yahweh Atana kata souffrance kumisa Yahweh Ezali ene alinga ki ezala bongo Zali ene moto apona kie zala bongo Ehi, pona bolingo na maite Pona bolingo na yoko loe Eya, papa ye Loko la Job, abungisa ki bozwi na ye nyoso Na banana ye, Job alubaki Yende a pesaki, yende a zui. Yoka réponse y a Job. Job a dit, que le nom de l'Éternel soit béni. Alléluia. Soki ma kame kome liyo, kumisa yawe. Ata yo kufeli mwana ye, kumisa yawe. Liba kwati kumisa Yahweh Ata mosala esiliyo kumisa Yahweh Ezali ene moto malinga ki ezala bongo Ezali ene moto mpona ki ezala bongo Mpona bolingo ngaite Bolingo na yokolo
Namitike pa na yon kolo Nakotika yote Nakangami na yon libela Ozalinze la pe bomoi Personne ne peut le faire. Oh oui, c'est pour cela je l'appelle. De merveille que Dieu fait pour moi. Personne ne peut le faire. Oh oui, c'est pour cela je l'appelle. Il m'a donné la vie que le monde m'a pas donné. Il m'a donné la paix que le monde m'a pas donné. Il m'a donné la joie de vivre. Il est mon héros. Oh oui, c'est pour cela je l'appelle. Que le monde n'a pas donné. Il me protège jour et nuit. Il est mon héros. Oh oui, c'est pour cela je l'appelle. Ah, ça va ôter. Eh, ça va ôter. Oh, ça va ôter. Yeah, ça va ôter. Ah, ça va ôter. Oh, ça va ôter. Papa. Oh oui, c'est pour cela je l'appelle. Des choses que Dieu fait pour moi, personne ne peut le faire. Oh oui, c'est pour cela je l'appelle. De merveilles que Dieu fait pour moi, personne ne peut le faire. C'est pour cela je l'appelle. Ah, ça va ôter le cœur de tous mes combats. Dans mes combats, tu mets dans la victoire. Yahweh, oh, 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 oh,
biso pe tokoma lokola bango te ye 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 mpakwe futa mpako mpakwe futa mpako Pakwe, to futa mpako Futa mpakwe, poke bonga Futa mpakwe, poke bonga Futa mpakwe, tele tonga maka Futa mpako, basoda ba futa maka Futa mpako, panseña ba futa make Futa mpako, mboke bonga Lebu kongole, ini baleso Ini dans l'effort, débattissant le Congo Les autres salabiso passe na motema Oignon so mabele abankoko et salapo na biso Pona ko futa mpako, tokomi ko ima ima Pona ko futa mpako Tokomi ko loba loba Papa, mama Oyo nini ozali na yango Euti na mabele ya Congo te Congo apesi yo nyoso Bongisa Congo Bano yo bako ya lobi Bayebete bampaka balekaki Congo Eko bonga na mpako na yo Mpako na ngai Mpako na ye Eloko nyoso tozo sala Ya munene to ya muke Futa mpako pomboke bonga Hey! Kotika te ba paya bazali ko yiba mpako Kotika te ba uta Oyo ba uta na mikili mususu Bazali ko boyo kofuta mpako na mboka ya Congo Ozo nyoko la mabele na biso Lobi lobi Yo wano kamati nzelozo linga ko kende kofanda na mikili ya bapaya Bongo Congo Nani akobongisa yango Futa mpako mama Futa mpako papa Futa mpako ndeko Na magasin, pako. Pharmacie, pako. Hotel, pako. Moteki mbenye, pako. Yona makala, pako. Futa mpako, mboke bonga. Futa mpako, mboke tonga maka. Futa mpako, futa mpako. Yo wano kamati, entreprise obombi na sima yandako. Po batu ya mpako ba mona te bafuta Po batu ya mpako ba mona te Nogite uko futa mpako Bino moko bozobo makongo Biso moko tozobo makongo Soki na moni Mutu abombi entreprise na simandako Na kokima mbango Na DGI Pona koyebi sabango Ete kuna Azako bata mapo bafuta mpako te Mabela kongwe pesi yo jama panda ku otongi Mabela kongwe pesi yo olo bituka osombi Mabela kongwe pesi yo nzete mabaya oteki Ekomi na tango ya kofuta mpako kokoma ko yima yima Komi na tango kofuta mpako kokomi ko chola bato Komi na tango kofuta mpako kokomi ko loba lobe ye Kongo mawaye Eyi Kongo mawa nzambe Kongo mawa Boko yo mwa nzambe Biso na DJ to lapini Personne ne peut le faire Oh oui, c'est pour cela je l'appelle Sabaté De merveille que Dieu fait pour moi Personne ne peut le faire Oh oui, c'est pour cela je l'appelle Sabaté Il m'a donné la vie Que le monde m'a pas donné Il m'a donné la paix Que le monde m'a pas donné Il m'a donné la joie de vivre Il est mon héros Oh oui, c'est pour cela je l'appelle Protège jour et nuit, il est mon héros. Oh oui,
la paix. Ah, ça va ôter. Eh, ça va ôter. Oh, ça va ôter. Yeah, ça va ôter. Ah, ça va ôter. Oh, ça va ôter. Papa. Oh oui, c'est pour cela que je l'appelle. Des choses que Dieu fait pour moi, personne ne peut le faire. Oh oui, c'est pour cela que je l'appelle. De merveilles que Dieu fait pour moi, personne ne peut le faire. C'est pour cela que je l'appelle. Ah, ça va ôter le vainqueur de tous mes combats. Dans mes combats, tu mets dans la victoire. Tokomiko yima yima. Bona kofuta mpako. Tokomiko loba loba.
papa, maman, oyo nini ozali na yango euti na mabele ya Congo te. Congo apesi yo nyonso. Bongisa Congo. Bana oyo bakoya lobi bayebete bampaka balekaki. Congo ekobonga na mpako na yo, mpako na ngai, mpako na ye. Eloko nyonso tozo sala ya munene to ya muke, futa mpako pomboke bonga. Hey! Kotika te bapaya bazali koyiba mpako. Kotika te bauta, oyo bauta na mikili mususu, bazali koboyo kofuta mpako na mboka ya Congo. Ozo nyokola mabele na biso. Lobi lobi. Yo wano kamati nzelozo linga kokende kofanda na mikili ya. Mpako ey, kofuta mpako. Congo, ekobonga na mpako na yo, mpako na ngai, mpako na ye. Eloko nyonso tozo sala, ya munene to ya muke, futa mpako pomboke bonga. Hey! Kotika te bapaya bazali koyiba mpako. Kotika te bauta, oyo bauta na mikili mususu, bazali koboyo kofuta mpako na mboka ya Congo. Ozo nyokola mabele na biso. Lobi lobi. Yo wano kamati nzelozo linga kokende kofanda na mikili ya bapaya. Bongo Congo, nani akobongisa yango? Futa mpako mama. Futa mpako papa. Futa mpako ndeko. Na magazin mpako. Pharmacie mpako. Hotel mpako. Moteki mbenye mpako. Yo na makala mpako. Futa mpako Mboke bonga. Futa mpako Mboke tonga maka. Futa mpako Futa mpako Yo wano kamati entreprise obombi na sima ya ndako. Po batu ya mpako bamona te bafuta. Po batu ya mpako bamona te Nogite uko futa mpako. Bino moko bozobo makongo. Biso moko tozobo makongo. Soki na moni Mutu abombi entreprise na sima ndako. Na kokima mbango na DGI pona koyebisa bango ete kuna baza kobata mapoba futa mpako te. Mabela Congo epesi yo jama pandako otongi. Mabela Congo epesi yo olo bituka osombi. Mabela Congo epesi yo nzete mabaya oteki. Ekomi na tango ya kofuta mpako okoma koyima yima. Komi na tango kufuta mpako, okomi kochola bato. Komi na tango kufuta mpako, okomi koloba lobe ye. Congo mawa ye, eyi Congo mawa nzambe. Congo mawa, bokoyo mawa nzambe. Biso na denje ito lapini. Mpakwe, tofuta mpako. Ebu kongole, imi baleso. Imi dane fo, imatisone kongo. Futa mpakwe, mboke bonga. Futa mpakwe, mboke bonga. Futa mpakwe, tele tonga maka.
futa mpako, basoda ba futa maka, futa mpako, pansenya ba futa make, futa mpako, mboke bonga ende. Lebu kongole, ini baleso, ini dans l'effort, ébattissant le Congo. Les osa la biso passe na motema. Oyo so mabele abankoko e sala pona biso. Pona kofuta mpako, tokomi ko yima yima. Pona kofuta mpako, tokomi ko loba loba. Papa, mama, oyo nini ozali na yango, e uti na mabele ya Kongo te. Kongo apesi yo nyoso, bongisa Kongo. Bana oyo bako ya lobi, bayebete bampaka balekaki. Kongo, eko bonga na mpako na yo, mpako na ngai, mpako na ye. Eloko nyonso tozo sala ya munene to ya muke futa mpako pomboke bonga. Eh! Hey! Kotika te ba paya bazali ko yiba mpako. Kotika te ba uta, oyo ba uta na mikili mususu bazali ko boyo kufuta mpako na mboka ya Kongo. Ozonyokola mabele na biso. Lobi lobi. Yo wano kamati nzelozo linga kukende kufanda na mikili ya bapaya. Bongo Kongo, nani akobongisa yango? Futa mpako mama, futa mpako papa, futa mpako ndeko, na magazin mpako, farmasi mpako, hotel mpako, moteki mbenye mpako, yo na makala mpako. Futa mpako mboke bonga, futa mpako mboke tonga maka, futa mpako futa mpako Yo wano kamati entreprise obombi na sima ya ndako. Po batu ya mpako ba mona te bafuta. Po batu ya mpako ba mona te nokite ukofuta mpako. Mbote mama. Mbote mama. Bande kubazo landa yo na usamati na television bali mbae ba kombo na yo nani. Ba kombo na nga mama Mireille Lema. Mama Mireille Lema, tumoni yo awa na bumbu, ozo koleka, oza na musalato. Oza na ndako. Bongai na vandi na quartier oyo. Okay. Na zape na base na na tia na coin awa. Boya fachi, ya ona nu yango beton. Mm. Beton ya yo yango yo po. Biso ba to bota mi na bumwa wa. To mona kama kadami usika na 24. Sikoyo to moni ya fachi aye. Aseso point se lenge sa. Ah, tout le monde est lent, tout le monde sosa. Sont de quoi là que de assurer la sosa à côté de Bimani. Donc tout ça n'est seulement pour puisque y a fati. Vous me l'avez sur la boum pour voter. Maman, par rapport aux demi-sel et aux salles, mon bibino la boum pour voter par rapport des bons mots et m'envoyer qui n'est. Donc Moussa la penda et ce qui ne ça va. Message Nino Koib, ça va ingénieur ou basali bongo pour ça Moussa la. Bon, ben ingénieur va ça misala oyo en tout cas, va ça misala bon qui mais le bazo bon bon que ça ka mbula. Mais malgré mou les autres bêtes mais bazo ya kaka ba ça musala. En tout cas, longonia. Ba kondia mboka, ba ngonde bazali na makoki ya ko sala ki makamu nyoso to sila. Okolo ba bango nini pona misala ndenge to kende. Ba to yebi ke financement nyoso za maboko na bango. To yebi ke tito koma na niveau yo ezaka ka yeka ka beton. Po to leki na beta po zali ke to mona makadam te ya fachi ya yoka ka yango biso biso ka yoka longonia po moni ko lia nzala hein to lia na biso maintenant d'abord nzela ce qui nzela bien ma amno se ya nango yango e oya ya. OK merci hein. Beaucoup et tani liputa esme mbote. Tu munio awa uzane sengo vraiment olingelo banini pona nzira mukonza mboka. Nina loba. Sengo mukonza mboka na bisu merci. Jambe vena apambula bon bisika baza. Merci to kana ete bi umanye wo ko ta prince. Mais ko chika prince. Le chef de l'état a ensemble ça bien. Vraiment siko li continuer zanini pona mikolo ba voter. Ba voter ye ou bien batika e. Voter à voter hein yeah. Donc et c'est nous salut ma casse pour basse et nous là vraiment de la guitoko c'est pas le ma casse si quoi le bien chef de l'état ni ne pas merci à chef ou bien
Merci na ba abonné na biso nyoso tout, merci pour na ba soutien na bino, merci pour na ba critique, ba remarque na bino, ba suggestion. Ezo sala été muke muke mission o ezo ba bongo kokola. Bongo to pesi ba remerciement na biso na papa na biso Osama na Hollande. Ba remerciement na biso na papa na biso Mister Ewing moi na Paris, wa sali bongo na kata Kinshasa. Ba remerciement na biso na deux fois maître Alain Mbalaka depuis la France. La pesi bon ba remerciement na ba abonné na biso nyoso tout, particulièrement na papa na biso Jean-Louis le géant de Londres. Bon, je vous remercie à papa Nabiso Richard Bukaka, qui est bon pour sonner. Je vous remercie à l'écran devant l'écran. Je vous remercie. Bye bye. Sambele suka bisanga kaka nenga tolobaka na République démocratique du Congo Niger sunga kabato ezalaka na ngomi balete ezalaka kaka moko ebengami na kombo ya Niger landu kimazoa oye kumba meli na vio na ngabuluzo ya kingoma prêtre ya danger ya likonzinga Jean Gambela na aveni makanza numéro 46 na commune ya Ngiringiri bango ezani libite bango ezako soutenir ba personnes vulnérables comme main de morale, par félin, peu ma femme, peu ma pêche, vivre avec handicap, par vie, ma souki, si souvent, ma sali à peine à bateau, ma zan amitié, ma malam, ou ma zan à calamote, ma yakosunga, par le bimota, la bisika, yakosunga, yango.